boye malamu na emission na biso tososola. Tososola. Ezali moko ya ba emission to programme ya mayangani na Politique TV. Tososola. Ezali présenté epai wa bino Patrick Chimanga tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalamba. Lelo tozokende na kososola jamais kolela. Jamais kolela pona oyo yo ezali na ngote. Zalaka toujours na esengo mpe na botonde. Mpamba te zakomba nto Nzambe apesaka yo toujours oyo ekoki na yo. Jamais kolela pona passé na yo. Passé na yo esi ekenda. Kozala mpe na souci te pona fitir na yo. Mpamba te fitir na yo nanu ekomi te. Esengeli na yo o vivre na présent. Mpe komisa yango malamu koleka mpona lobi na yo. Jamais kolela mpona moto oyo azotisi yo. Yo seka kaka mpe loba boye. Merci mpona kopesa ngai chance ya kozwa moto oyo azali malamu koleka yo. Yo lela na ndenge nyonso okoki kolela. Kasi zala sirke ntango osilisi kolela. Yo okotikala kolela lisusu te mpona raison même raison. Kolela te ya koabandone. Kasi yo lela kolela oyo ekomema yo liboso. Na banzi ete bososoli. Nazali wa bino Patrick Chimanga tata mayangani. Mpe na tondi bino longonya mpona fidelite na bino. Tomonani na tososola na biso ya mbala ya sima. Merci beaucoup. Mpe goodbye.